Est-ce que vous avez Oui, na landa rango pe très bien na télévision. Merci beaucoup pour nayo. Comment on juge à yango? T'es bien, ils ont rappelé, bah t'es au fond, on l'appelle, bah tu vas mémoire ici, quand au bossana qui, ah, au gogo c'est rappelé. Les lois à tourne yo. Toi, bah comment non? Comment non, Monsieur Enoch? Balandi, bah yo qui déjà comment non, Monsieur Enoch? Tony Totou nayo. Cochonnerie, ezali place, bah beaucoup la raba cochon. To ezali esika oyo bate kaka ba cochon. Bon, en fait, cochonnerie, eza place ba boko la raba cochon, te place ya nini te, mais eza caractère ya moutou azoko s'importe loko la ba cochon. Moutou, oyo aza na comportement net ya bangoulou, ya wana cochonnerie. Donc eza caractère, eza ndako ba boko la rangoulou te, eza esika ya nini te. Deuxième et à communication magazine ya Lingala oyo eza ko konza Kinshasa na rubrique na biso boulou yeke ya onto solo na bino papa komozana comme na gay papa Eric papa Eric toza na question o tozo tout nezali po sa biso cochonnerie ezali esika baboko la ba cochon to ezali esika oyo bateka ka ba cochon non esika baboko la ba cochon. Est-ce que babo kula bakosho? Est-ce que babo kula bakosho? Tonga sabiso. Cochonnerie ezali esika babo kula bakosho to esika oyo bateka ka bakosho. Cochonnerie c'est le lieu où le cochon reste. Esika bangulu bazala ka babo cochonnerie. Cochonnerie ezali esika baboko la ba cochon to ezali esika oyo bateka ka ba cochon wana ezali esika oyo baboko la ba cochon esika oyo baboko la ba cochon ne ba benga ba cochonnerie. Cochonnerie ezali esika baboko la ba cochon to esika oyo bateka ka ba cochon. Cochonnerie, ça ici que bateka kaba cochon. Cochonnerie, ça ici que bateka kaba cochon. Maman Fifi, cochonnerie, ezali esika baboko la raba cochon. To ezali esika oyo bateka raba cochon. Bon, cochonnerie, ezali esika o bateka raba cochon. Est-ce que bateka ba cochon? Cochonnerie ezali place baboko la ka ba cochon to eza place oyo bateka ka ba cochon. Cochonnerie eza place nde bateka ka cochon. Place nde bateka ba cochon. Cochonnerie place nde bateka ka nani cochon. Cochonnerie, et c'est si kababoko la raba cochon, to et si kabate kakaba cochon. C'est-à-dire cochonnerie, c'est-à-dire comportement, ou bien cochon mazanango, de cochonnerie. Oui, et donc comportement, ou bien cochon, ou bien cochon mazanango. Comportement, ou bien cochon. Bino moko bomoni lokola bulu ekelie bino na bandaku bokamu bapanzi boseki ebele kasi zobik na papier ndenge tomesana kofisa bino pona kokoma leson bokanga pe bosimba yango malamu ke cochonnerie ezali na yango place oyo babokolaka ba cochon to pe place oyo batekaka ba cochon te kasi boyeba ke cochonnerie ezali na ba signification ebele cochonnerie ekoki koloba malpropreté to pe eloko oyo ezali salité makasi elingi pe lisusu kolakisa action ou propos oyo ezali malamu te nyonso wana tokoki kobenga yango cochonnerie. Bokomonde ke tokomi na suka ya présentation ya magazine 2 ans ya communication. Merci.